Lumière Kabulo TV, Lumière Kabulo TV, Lumière Kabulo TV. Réflexion avec R9 Fabrice R9 Fabrice. Mobali Mateo balingaka mwasi lolenge nini yango ndenge ozosala ngai eleki makasi. Kabulo TV yo Lumière Kabulo réflexion réflexion double CD Fantomas engayo. Balobi elala te, elamuka toujours. Balobi tosabone, chaîne eza moko, ça c'est dit. Maboko taka ngai na sabone bongo bino tomoni yango na YouTube, toza wana moko kaka. Réflexion, tobandela réflexion, réflexion Lumière Kambolo yango wana. Balike esala biso bien, tozala na nsima na mpo esala g bongo toujours. Réflexion, réflexion, Lumière Kambolo TV, chaîne eza moko. Bosabone, bosabone, bokozala déçus te. Lumière Kambolo TV. Pastor Baraki nzolibande mfutu ngekukata uzole tete ngekupastor ko mumalonge mwene kwenda longi yato azombo yato mba azombo adoki mzombo kandoki ko ngepe utina kukongo kindoki utina ngepe undoki kuna ngangu ko itembe o enzo mona kala enzi muzani ko kafeli swama eni lusongesa nakala enzi kisongese mono nzi mumvuedi dia kulu ondelanga dilufuelanga muna kwa kwa na Senegal lina kala enzi muzani kakisonge kaleli kisongesa ko meme nduba kakisongesa ko nzimu zako kikusongese kikubangele kimpwani baraki fwedi ngwako wedi nge ngitopandi kimputu nge pase mfwete mfwete okonde mfuno okonde nenga asombo ndoki ikanda dino kakiwidi kindokiko nge musu ndoki dio tine ne Kongo kuze ku Kongo azombo atombole sedo Kongo dio tine na putu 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 vata diako putu kakwa ngeto vudi mfuno baraka baraka ngwako wili ikemewo za kuphavi muno lya nzombo akisi.